Bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne autrement dit, Dikina, Onekanda, Ona Otetela Kemafumbe. Bisous à vous, mes abonnés. Vraiment, vous êtes ma force, vous êtes ma fierté. Vraiment, vous me donnez la force de me mettre devant mon appareil pour faire des vidéos. Merci pour vos encouragements, merci pour vos remarques. Vraiment, je suis là pour vous. Je suis fière de vous avoir comme des abonnés. Un grand coucou à ma grande famille partout dans le monde. Un grand coucou aussi à des sponsors officiels de Dikina TV. Bibi Odimba, femme de luxe. Madame Kahodi, la stabilité Kilimanjaro. Et mon purvier Benzola Mutu Kayatalo. Ba Toto ya Congo, wo yoka lisolo e. Titre na biso lisolo lelo ezali ke apesinga isida na traduire ye na justice. Wow. Apesinga isida na traduire ye na justice, malgré les regards des gens, malgré maloba ya bato, mais il faut azala pine. Pourquoi? Parce que asali yango expressement. Eza lisolo ya ndeko mwasi alobi la championne nzela poto ya makolo ememeli ngai liwa. Koya nzela ya poto ya kokata kata na ye kosomba na sida na kana kite na vie na ye kosomba na liwa. Oui, bakisi ezali, mais moral na ngai ezali vraiment abattu. Na lobi dada beta lisolo batoto ya Congo bayeba il s'agit de quoi? Nini yo memi mutu na tribunal parce que apesi o sida e bandaki ndenge nini bokomaki kuna ndenge nini abi ndeko na nga mwasi bapasi kaya bamboka na biso esali ke na longa mboka na banzelaka ya kokata kata pona koluka nzela ya poto na banzela ya kokata kata koluka nzela ya poto. Donc ezaleka na bamboka ya Afrique nde na yaki kozwa kop moko boya bi bagangi bazali bato ba faire voyage sakabato. Voilà, bao ba faire voyage sakabato nde babenga bango bagangi. Akutanaki na ndeko moko ateki ya contact na gangi moko boy nde sikoyo nzela poto ngwe wumela kabi la championne sali 3 ans nzela makolo 3 ans. Donc balongoli bino kuna batie bino côté moko boy et puis na banda quand basika banda ko tia bino bo vivre le quoi ba sardine bo ko se retrouver 12 filles na chambre moko et puis ba garçon. Donc kuna pe bango. Donc ezala ki vraiment vie moko malamu penzate nde na moni boy nde na yebi réalité. Si c'est à refaire la championne na osala yango te na bi beta lisolo batoto ya Congo basala nini bayoka beta lisolo ba abonné à Dikina TV basala nini bayoka. Abonnez-vous massivement si c'est la première fois au visionner ngai kende na option cliquez sur vidéo okomona ba vidéo nyonso oyo la championne atia na chaîne. Ndeko na biso ya mwasi alobi mama na ngai na nzela ka ya koluka nzela poto baye kosala nga connaissance baye ko introduire ngai. Voilà, et pas ya gang abengi gang alobi bato bayebi ba o ba faire voyage sakabato babenga bon ba gangi wana zalaki na l'équipe na ye o ezaki la nsusu ka tiki bango na mboka moko boye amemi bango na mboka moko boye. Donc malembe ngana se retrouvaki na kati tant na se retrouver na kati ndeko na ngai esali nini nazotala ataki biso na ndako moko boye. Donc gangi wana zalaki lokwa chef coutumier
alobi bozo beza na nzela poto ya makolo la champion na ngai nde na oyo beza témoignage nango kolinga te ngai. Donc ba fille ayebi ke gang wana bimaka na intel mais loko eza nzela poto ngai pe fana sa na tia mutu na bimana gang wana pourquoi parce que soki na bimi na ye tant que moi si na ye tant liste oyamba la sima ko changa na kati ya parmi bato ba ko voyager na biya ya beta lisola bi oui ezalaki ndengo wana. Bongo ndenge ninga na yebi ke no eza gang onde mutapesi nga malade na bi voilà. Yango wana pe ndenge nini yo yebi ke no ndeko yo traduire na justice nda pesi yo malade alobi la championne tant na koma ki na mboka moko ya Afrique na kutana ki na mobali moko donc un papa responsable il était aussi marié ndeke moi ça bien kutana ki na papa azaki responsable ba bande ki ba relation na bango mais tant o relation bande ko koma entre guillemets sérieux selon ba dire ya ndeko moi si et ça là ki ba sala ba test ya sida ndende ko moi ça sala ki ba test ya sida mobile passer ba test ya sida bino bozo comprendre pour ça la peut-être que non batika ko se protéger ndé comment ça sala ba test ya sida mobile pe asalaki ba test ya sida abi mobile wana azalaki congolais te donc azalaki kaka africain na bamboka moka ya okende kende ya makolo oyo et salaki ke basalaki ba test na bango ya maladie ya sida bango nyonso bazalaki sain et sauf muta azalaki na maladie azalaki te ndenge wana mobali wana o bande ko bimane baza ko bimane abi basalaki ba 8 mois ba bimana mobali wana o ya africain wana itil ke ye pas alaki wana na mission de service azalaki na mission de service azalaki ko mona na bambongo na ndeko kipende ko na biso bien abi la champion na ta ngai lokwa na zaki na makamu na ngai moyena kipe vraiment makamu bande ko leka na kati zate mais itil ke na ndako to ande ko fanda to kabola bitumba ya bambanda bazo wela gangi wana. Donc au monde pendant 5, 6, 7, 8, 9 filles ba bimaka na garçon asalaka ba nini ba démarche ya poto pona nini kaka soki ke to wane ye basala nini bakende abinga ipe na mona ki première tour yake ngana ndo mona kaka lokwa na mbongo na ngai na sala nini na ko pesa problème rozala te itili ke garçon na ndeko déranger ngai mais ko mona ndande ko mener via désordre na boyaki na we sabino batoto ya Congo ndeko apesi li solo a beta seta zo souligner que elle est licenciée donc aza elle est une femme instruite donc aza mutu oyo ayebi asimbi biki si je peux dire mais malheureusement bolingo ekiparanango bikité ekiparakaite pourquoi parce que na bagage nyonso ma chérie o pardonner nga pourquoi parce que la championne azo betali solo na tiaka moi pilipili moi mungwa moi onja ndenge zalaraka na bagage nyonso intellectuel tu comprenais quand même au moins quand on a des rapports sans protection qu'est-ce qui pourra arriver. Donc pour dire que voilà, des fois ça suffit pas à être intelligent mais des fois ça demande aussi la sagesse divine pour n'avoir que ikambo nazo sala et ko memela ngai kufa. Na kangi parenthèse na ngai. Moninga moi ça lobi nande occupé bango te pourquoi parce que nazaki na mobile na ngai mais gangi wana a déranger nga pina sina bi yo mto zaza na baba sikili sikoyo ozolukanga na ndenge ni na bo na yo za poser omoni yo za boye tout donc habiter na boya pourquoi parce que nazalaki na relation na ngai tour ali boso ye na ba tour ali boso ye qui peut fallait ba voyager ba kota poto abezalaki groupe ya 6 personnes 2 garçons 4 filles parmi les 4 filles wana nyonso wana babimaki bazalaki makangu ya gango wana nde salaki ke gangi wana sala nini akotisa bango na programme ko voyager ba voyager ka pe bango nyonso bakomaka. Deuxième tour la championne kaka ndengo wana mizalaki tour ezalaki groupe ya 4 na 4 wana nyonso ezalaka 4 filles nde ba voyager ki parmi 4 filles wana basi misato bazalaki makangu ya gangi est-ce que zo kangai 3 filles donc na deuxième tour 4 personnes de ba voyager ki parmi 4 personnes 3 filles wana bazalaka ba copine ya gangi de saliki ba voyager deuxième tour tofanda ngapi na bi pardon na yako nyuna na mboka oyo na sala nini lokwa yazo linga ngai kwa kotsanga na liste ya mbala simanda lobi na sala nini na CD abia avant wana nano la championne donc omona kibombanda miso na kati boy intel ayebi ke non ganja bimaka na ngai wana fi wana pa yebi ke non intel abimaka na ye mais mutu mutazo tala ka position na ekete soki na bimina ganki ganja osala nini ako faciliter ngai ako tanga na groupe naksa na voyager abi la championne na obeta CT tanga zo tia na groupe pour voyager ça te que non lokola bimina yo pour voyager gratuit non européen sambongo na yo donc mwana mobali oyo asakani na basi
Nandenge moko maman nango koyeba te na biya ya beta lisola bi oui. Donc elle il faisait ce qu'il voulait. Azaki lokola chef coutumier, ba fi bazo soana bazo bunda à cause de lui. Mais pendant que ya yeba ki azana malade na ye azako kabolango na nzela ya ndenge wana. Nga peta na moni première tour ekei, deuxième tour ekei. Nazaki na nga femme mariée te, nazaki na nga pe na engagement te na bikete, na tia mutu awa pona nini? Pona ya ko voyager ta pona troisième groupe, sinon nazo risquer na nuna awa. Te ba kome ko bima na garçon wana. Donc tant bazo bima na garçon wana. Première fois, deuxième fois, troisième fois, le bon, to se protéger qui après il y a comme un habitude, donc comment qui n'a laisser passer priorité VIP, laisser passer priorité VIP. La sœur à lobby donc to comment qui bon message, pas comme kobima, bazo tout ça n'a pas bambanda. Malgré ça, tika qui pété parce que ba groupe baneka yoka oh groupe wana kune wuti Namibi eko kutabino groupe wana kune wuti lam susubo eko kutabino wana kanden wana donc azala ki penza na ba makam basi esika ndeko lala na chambre donc zo mona ke bolala ka lem susu 12 bo ce ko moni ke lelo moninga lalite na bino comprendre que non azana gangi wana. Donc ezalaki nango normal mutu nyonso komela komona ke ngana sa nini na lukaka nzela poto le reste talinga te ngana yaki nzela ya poto soki ezosenga ke non na bima na gangi pona koma mikili na koma alobi la champion na nyonso wana basi ya mabala pe bazalaki na kati botenye nga rigueur te ba mama ngai na obeta ka lisolo ba pesi ngai abi basi ya mabala pe bazalaki na kati bande ko sala ba busoba wana donc a monika umeli asala nini acd donc mobali wana ya gangi azalaki ye mokote ba gangi bazalaki belé bande ko kotisa batna poto abila champion les comportement ya bango la plupart ya ba gangi ba kotisa batna poto musana bango yango wana apesi mbongo ifali ya penzoto donc nzeto ezali bonus maro ko pesa mbongo na okende poto mais ye akolinga bima nayo soko za vraiment esprit te poza na mutema ya patience te kete na zelaka ti mukole ko pesa melanga na voyager oko cede ne bela ba fi ba sedaki abia kome ko bima na gangi wana ba kome ko bima donc a kome penza bras droit ayaki pe ko yeba kombo na ye na France ndeko wana mobali afandaki na France ayeba ko yeba kombo na ye pourquoi parce que ndeko ya mwasi ndeko na ya mobali eseka zalaki na France kuna tangi fane ba bakisa ba mbongo moko boye ndeko na ya mobali akendaki inde tina ndako ya gangi wana akenda ko remettre mwasi na ye ya ndako mbongo oyo ya ye po ya azalaki na mbongo te malobi ke non ndeko na nga mona na mwa mbongo moko gangi alobi ke non yebisa yake ndeko pesa madame na ngai donc pour dire que ndeko na ya mobali ayebaki siko adresse ya gangi wana esika ndeko fanda na mboka ya France ba vivaka bafandaka poto pe nzele komaki mwa passe bazozela kaka kuna pe kaka ayebi ke non babimaka na gangi wana pe donc touché jouer ba makango kobima bima na bango et ko sala ke nzela ngo ya poto ifongwami lokwa na bimaki na ye donc na komaki lokwa ya komaki lokwa mwa doyen moko donc yende mtazali na baneti na mwa temps plus o asala ki na mobali parce que première tour ici va voyager qui deuxième tour va voyager qui ya eu voyager na troisième tour mais troisième tour wana pe umela ki bato suba ki suko kuta bango la championne les a toutes les a marché donc ba o ba kei ba o ba remplacer donc nanzela ndam yanga lobi beta sete na bat nyonso to bazana bandeko na bango bazana banzela bazo ya ba yebisa bana basi ke malade bagangi wana mi bazana ba malade basala attention ngai nzela poto ememeli ngai malade ya sida mais ngai na traduire nani gangi wana na justice ke l'état akatela biso makambo l'état yeba ke asala ke nga mabe la championne na juste soni na nga na longoli yango il ne peut pas rester impuni na oyo asali ngai pourquoi parce que ayeba ke azala ki na malade la fille esali ke akei amati pe mikili akomine na poto akomi pe mikili ole pe atika non ici le quoi babanda ki ayebi ki gangi wana zana mwasi na ndako me ba continuaka et comme pe babongiseli ngunda abwaki pe ndenge ezalaka ngana bino to yebite eloko nyine kende ko sala ki akende ko sala test na yebite metela biki no asala ki test pourquoi parce que asala ki pe na relation moko boya zwaki donc po babanda quand même ndenge ezalaka kaka selon ye pona ba oyo babanga na bango nzambe te donc mobali ya bali yo te ozopesa na ya yongo kaka ofele bongo c'est pas un problème mais ba conséquence nango ezali moni conséquence ezali ndenge okutai nango na ndenge ya maladi boy nde akende ko salisa test
Tanga ke kosalisa test elakisi ke aza na malade. Abila championnat tango bakalinga na malade na yebaki mbala moko ke muta pesi ngai sili eza gangi. Pourquoi? Parce que tango mobali wana keyi la championnat nazalaki na maladie te. Mobali ya bato ya africain wana ayaki na service ya mission de service tango ayako kende ngai natikalaki nazalaki na maladie te. Pourquoi? Parce que relation yanga na mobali wana ezalaki sérieux to salisaki ba test na biso ni ye ni ngai mutazalaki na maladie. Mais après départ ya mobali wana tango na ye ko banda ko bimana gangi wana to se protéger ki mbala moko ya mibali ya misata après yaki na ngoko koma habitude talaka mobali ya poto nzoto pe fanda ya ko landa santé te ko landa tiote et comment mane longité et comment mane longité. Faut faire très attention, la vie n'a pas de prix. C'est vrai tous en a poto baki sezali nde yozolo balanga moral na yo. Moral na yo. Tu vois un peu. Donc, ça, il y a gratuit car à fouti mbongo na yo, à chinyo nzoto, à chinyo nyonso, et puis à pesio malade. Pour faire quoi avec? Tu vois un peu. Et ça va bloquer à éviter, surtout deux zolos qui ont licencié, donc ils ont un bagage où il y a des maladies sexuellement transmissibles, et comme la moto si on ne se protège pas. Donc c'est un peu ça. Ndeko tanga komi poto asali malade, asali test à sida. Pourquoi? Parce que comme il y a une relation moroboé, oyo, il fallait pas brûler les tapes moussousso. Oyo que mobile pas considérer moi si na ndenge moka mala mais sans que ba sala ba test. Vraiment yo muto zala ko bimakana moi so bimakana mobile. Obanga kana onzambete. Vraiment il y a champion na bondelio ça la ko moins tester ya sida. Pourquoi? Parce que malade ezali même na poto a kota la te ke oh lokola moi si azaki to ndenge wana te comment mane longité kota la te lokola mobali aza vraiment yemoko XXL est-ce que et comment mane longité. OK? Et comment mane longité confiance ko longo la prudence. OK? Oui, au sali confiance mais il faut être prudent. Vie ezaka moko. Batoto a Congo, on n'a pas deux, il y a qu'une seule vie. Il faut éviter la blôme, ce qu'on met là, merde dans la vie. La fille a s'est retrouvée dans la maladie à sida. Moi, si tu as retrouvé dans la maladie à sida, a conforté de komobal. Abindenge nini yo yebaki ko sana maladie na yo, o sali nini, o pesinga malade. Eh petit, faut petit yo moninga na malade mobala wanga na kindenga ko wanga. Moi ça lobi ok d'accord, mais yebaki ngai na osani, na funda yo na justice. Ngai na ko funda yo na justice. Pourquoi? Parce que oh yo sali wana yebi ko zala ki na malade. O sali nini, o pesinga malade. Nako funda yo na justice. Abila championnat. Dieu merci pourquoi? Parce que mobali on a joué qui peut commander na série. Azala ki mobali ya mundeli. C'est là ba conseil que non ya yo mo yuloko ozana ba na yo. Hein? Kolanda mibali vraiment ba congolais. Te mibali ba congolais ko ya ko la lexa autant pour rien. Yo ko ela ka mundele soka lingi a comprendre tana, a comprendre état na yo. Nde mobali ya mundele nde tukendaka to sala ki na ye tester. Ngai tango na ye ko bimaki na zana maladie. Muto abato asutena kingai datu ningai est-ce que ko yeba eskanyo lozi malade na beteli epe lisolo nde na beteli lisolo ki non frère oyo a meminga na mboka oyo muto a edenga pona koma na mboka oyo yende mutapesinga malade wana nde mundela bisi c'est comme ça il faut traduire rien à justice. Pourquoi? Parce que surtout sora yebi ka sa malade il peut pas faire ça nde ba kotisa ki ba makambo abila championnat ta on a koti ba makambo. Na ebisuyo liboso 6 filles 6 groupes non 6 groupes ya 6 personnes 4 filles na 2 garçons na kota contact na bango ebika Facebook ebika WhatsApp donc ba réseaux sociaux esala ki tozala na contact na kota na contact na bandeko wana bandeko mibale na kombo ya nzambe ba voelanga kite bango pe ba se retrouver na malade mais ba yebite ke malade wana ewuta wapi ndenga na za ko informer bango na bitala bande konanga ya basi ezali kambwa sonité moto apesi biso malade ezali gangi o wana mema biso na poto yende moto apesi biso malade nga nazo traduire ye na justice soki bolingi besika bozali ba ambassade ya France ezali na bamboko bofandi wana ya développer ambassade ya France ezali toko tuna boye bandenge nini ko sala avocat lui boko ko déposer plainte na bino na ambassade ya France bande kwana mbale basala kiango misusu wana la championnat ba wangana mais esika to fandaki to yebi. OK? Ba wanganaki. Allez na deuxième groupe, il y a 3 personnes, il y a 4 personnes au bakendaka wana. Ba fi wana misato wana la champion ba nyoso bazaki na nyama. Donc au mona motema mabe mwana mobali wana. Ah ça 6 ko sasa. Donc premier groupe, deuxième groupe. La deuxième groupe 3 filles ba voix qui basana malade.
bango pe balobi ke likambo bakotika ngote pourquoi parce que na nzela pe yango na bakoprofite kaka wana ndenge ezalaka kaka wana kutu ya ezali premier groupe deuxième groupe na troisième groupe ba o batikali kuna ya sasa nde kusasa ya sasa rande ko sasala championnat lokola makambo ezano na tribunal na boko pesa yo kombo na tinda na photo po talaka bamboka oyo ekoyi ko sala nini ko pesa ngapi ko zenga petor mais itili ke mwana mobali o gangyo akabisi na ndenga ko sakana te na mimi na justice na traduire na justice jusque là la championnat toza ko kozwa babenga ngomba nini aza ko recueillir ba témoignage ya ba fille ya bimena bango. Jusque là, ils ont 5 filles bazali atteint la maladie à sida. Ou ils bazali ko témoigner que bazala babima relation na gangi ou ya sida. Abila champion na likambo ko kama moi senda contactanga avec no to meka ko solo la na miable ba pesa ngai mbongo na ba ko retirer plainte. Na ko retirer plainte ni mbongo ni no ba ko pesa nga déjà na sida. Abi yango beta sete. Ezana ba couple mususu moi satala ka mobali na etanga sala ka busoba. Nzoka ba yebani bango na bango ke bazana malade. Ba yebani mwasi na mobali kende bazane si banyata moye basala autrement exact yango komona mwasi azaka esu na zuwa ya mobali na ete mwasi apardonaka ba infidélité nyonso ya mobali na ye bino nde boyebi te mais mwasi ayebi na ye ke ye na mbali ne baza malade mwasi akontaktanga na ndenge ketoluka kosolola ozoluka obebisa réputation na yo etu boye na ndenge oza mwasi eloko ekobala la fille alobi la championne ce qui réputation na ko beba ce qui bato ba ko yeba ke fille wana za na sida bi j'assume mais moi na mobali wana ngana il faut to samba l'état kata makam. Pourquoi? Parce que ayeba ki azana malade. Pourquoi? Ndenge zali wana ba obligé à ça la test à sida. Et puis le cas makambe comme na maboko à l'état donc journal la nyonso ya malade. Journal la historique nyonso ya malade et cause la saisie bakotala pendant combien de temps ya yeba ki azalaki na maladie mais azako tambola azako se protéger pour propager maladie et puis est condamnable. Nde likambo ezali ndenge wana nde kwa bengi alobi nde kombala pesiye sida a traduire la justice alobi la championne soki suite rozala ya malamu te ya mabe na koya koyebisa yo oloba yango mutu nyonso ezali likambo sonite ezali likambo sonite koyokela ngo sonite mutu apesi yo malade azana mawana yo te ye osala nini bimisa ye libanda ba condamner ye soki ba condamner ye mbala sima akoyeba ko kabola yango te mbala sima ako penser mais des fois avant sala nini akabola malade pourquoi parce que tozana Afrique te nde na bamboka na mseza like mutasi azo komana ba kombo ya ba fille ya bimana bango atiki po batu ba yeba mais na bamboka auto faina ba pays développés à moins ko yeba te kozana malade mais soki yo moko yebi kozana malade neti na kaya ndeko mobali abila champion na ndeko mona bakisi moko boy donc nyonso surtout donc bakisi moi sina ndeko tinda me bakisi na DHL et bande ko ya meneni oto moni ngana za muto malade ya secret donc kosa kaka lokola pena yebi na ngate kisi yango ya sida la nini mais j'ai compris na fin de compte que ezala kinde bakisi ya sida au moins si ndeko tindela ye souvent yango wana na traduire na justice l'état katela biso likambo oyo bato pe entourage ya mobali babo bayeba kite ki azalaki na malade bakoyeba yango ngai pona ngai eza nango problème te ezali problème te na ndimi naza na malade na ndimi nzela ya poto mbongo ya pasi ya kokangama oyo emonisani nini esombelinga liwa esombelinga malade yango beta sete na bato nyonso baza ko voyager banzela ko kata moninga mwasa lobi Kanga. Pourquoi? Parce que ceux qui ont un point de faiblesse, ils ça n'importe quoi, ou ils ça n'y côté au vilelo. Abilelo na se retrouvé, nzela poto, ou ya koya nzela makolo, et memeninga maladie, et memeninga makambo belé na vie. Nzambe kaka asonga, mais nangaki na beta lisolo na ngai za expérience na ngai. Yo zala mwasi zala mobali soki oyebi kite avant na vivre na fille wana benta avant na vivre na mobali wana zaki na maladie te kaka tango na vivre na mwasi wana mena mobali wana funda ye ezali kambolo ka sonite soki yo fundi o ya fundi maladie kozala quand même gérer na ndenga malamu pourquoi parce que toi éviter que lelo bana na biso ba comme matin pourquoi parce que les gens se comportent na ndenge ya moko ya banyama ma chérie nzamba pambola yo vraiment tu es une femme courageuse. Et puis ça me dit maintenant surtout pourquoi parce que entre guillemets ça maladie à son, ils ont maladie à sonité, ils ont maladie à sonité.
eza maladi ya soni te ndenge ndeko alobi oyebi ke te nga nazalaki bien ye moto apesi nga maladi, surtout soki eza na bamboka oyo bapays développé ezalaka moto wana azalaka poursuivi, azalaka vraiment poursuivi, bakosala liste nyonso ya koyeba bacopain na yo bacopine na yo ya kala nyonso oyo obima na bango juste ka mpona kolokalize maladi mpo maladi epanzana te. Tika nzambe na lola pambola yo, nzambe oyo abikisaka bamaladi ezanga kombo, kangama na nzambe wana yenda kopesa o solution. Batoto ya Congo bakozela suite, kopesa biso suite, après ndenge koleka nde bokosamba jusque là boza kozwa ba témoignage et puis déjà bokendaki nango ba juste bamoni ki non il faut ko passer na tribunal. Vraiment de moi si merci pour na lisolo na yo, beaucoup de courage na nosilité. La vie continue malgré osana malade, mais la vie continue. Ndenge lobi kaka kino bosali neti mwa réseau ya ba fi oyo gangi wana bimana bango bazana malade bo se soutenir vraiment na moment oyo ezali difficile, mais nzambe na lola atikaka bana na ete yo ozali kolanda la championnat ozalaka na biti ya kobima kokoucher par-ci par-là avec n'importe qui n'importe comment. Malade ezali à part sida ba malade eza ebele wana eza ba malade physique et ba malade spirituel. Bible lobi soko coucher na mwasi ndumba yo po okomi yango bongo soki ndoki kasi bongo soki magicien bongo soki. Donc voilà, vraiment merci beaucoup ma sœur, beaucoup de courage à toi. C'était la vôtre, la championnat autrement dit Dikina Done Kanda. On a otete la Kema Fumbe. Abonnez-vous massivement à Dikina TV. Partagez. Si c'est la première fois au visionner ou au visiter Dikina TV, appuyez na Dikina TV au ba option appuyer na vidéo pour visionner ba vidéo nyonso o la championnat atia na chaîne pour ozala à la page. Vraiment tokutani mbala sima na bolingo na nzambe, ceux qui zali mbala liboso omona ngai, aimer, s'abonner et partager. C'était bel et bien la vôtre, la championnat autrement dit Dikina Done Kanda ona otetela Kema Fumbe. À la prochaine, bye bye.